Merci Nabino parce que Bolanda Kingai. Yamwana na yebisi bino ezalaki kabal ya les deux présidents. Ndenge moko basbomaka ba congolais awa na Brazzaville. Et pas Denis Sassou Nguesso. Awa gouvernement congolais basui résolution ya dollar. Bitumba wana nyonso ezanini ba ndeko na ngai. Joka nde na charte ya ba américain. Ba signa biloko moko oyoke. Ndeko na ngai eza regrettable. Loba kaka gouvernement loba kambongo. Na yebisi bino ngonga ya ngoyo. Kobenga fachi dictateur te. Parce que bako kanga. Merci Baimboka, ba onyoso bazolanda ngai na Forge TV na Pesibino ba mbote bisika bozwami na ebieti. Depuis le samedi na tika kibino me awa na zongeli bino toujours na zana bino ensemble pe elongo wabino le président Cédric na ebieti bobandi pona kozela boye ba mboka na bino ekomi na niveau nini. Parce que naïe bisaka bino chaque temps que danger ezana no écarté te sur le plan international danger ezana no écarté te baimboka na kosenga na bino bo pousana bo partager émission bo aimé bo like. Lokola bobo mesano to mesana toujours oyo na lobaka TV moko bato emele bofanda peto solo la makambo ya mboka Congo na mita oyo politique ya mboka Congo ezokende denge nini bay mboka e awa na zolo belela ba congolais de père et de mère. Ah, makambo hindi, mabuma sobele, na yebi sakabino mwana nkoyi, azan koyi. Tango meti nkoyi masasi, koya zoki, me retu ya nkoyi, tango akufite e yaka mabe. Lelo le 7 vendredi, na yebi sakabino klepe na prometa kabino. Procès historique. Ba oyo barata ki coup d'état maboma. Ba oyo balinga ki maboma mokonzi ya mboka. Awa makambo yindi. Procès historique e bandi lelo. Yo bandi. Awa ba interdit. Tous les généraux. Ba oyo bazana Kinshasa. Mutu moko te kite mabele. Abima na Kinshasa. Awa. Awa procès bandi. Mwana ya Christian Malanga. Na des Américains. Womoni Joe Biden a se déplacé. Aye na France. Tête à tête na Emmanuel Macron. Et président Félix a outil sous ko boycotté ma décision ya États-Unis d'Amérique. Awa na yebisa kabino pe na yebisa kabino à tout temps. Les mondes et multipolaires. Parmi les grandes puissances, Congo. Yo nani o boycotté décision ya États-Unis d'Amérique. Fati Beton. Alobi fini na domination ya communauté internationale. Joe Biden a se déplacé parce que le fait que tu ne l'y mettais à Yabisaka, États-Unis d'Amérique. Pe à Yabisi, ba occidentaux. Etats-Unis d'Amérique,
un jour, na politique na yo ya mabe, ki grande puissance na yo, oko perde yango. États-Unis loko la kangaka monte. Aye baka nenye nini, ki grande puissance ekolongwa te. Et Fatih Beto a mis sa cabane au conseil de la 78e conseil de sécurité des Nations Unies. A mis sa cabane que le monde est multipolaire. Et la 79e conseil de sécurité des Nations Unies, Fatih Beto a mis sa cabane clair. Ce qui est bon, il faut ma décision, ma résolution pour le Congo. Bon, tiens, ami, tout, Nabino. Conseil de sécurité, il y a Nations Unies, il y a Souka, il y a Ngoyo. Les lotosuki wapi. Et le fait que c'est à l'obati que les États-Unis beaucoup perdent avec une grande puissance na bango. Et puis l'homme occidentaux, beaucoup na Congo na fenêtre. Awa Fati, Asia Sali Moussala nae. Et na 79e, Joe Biden a yabisa ki monde a lobi, denge bozo mona Afrique, eza na forme ya revolver. Mais gachette nango, eza ne Congo, mais eza Congo te, eza ne moutou. Komo ya moutou ya mo se Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Awa Fati, abeti déjà. Mokili mobimba eyoki pe ekoti na bulu yeke. Aoko kondane nani. Yo vani na distraction place oza. Me awa makambo na mboka ezo un ezo inda. 181 personnes citées par le fils de Malanga. Et awa bakangi ebele. Y compris des Américains. Les Américains ont dansé na ye, azoye misa mokonzi mboka a libéré ba Américains wana. Et première fois na histoire ya monde, Américains osambisa ye na pays africain. Et sa histoire était tokomona ngo alive. Pose bandi lelo, le fils de Malanga. Y compris des Américains. TVZ Radio T, Nazoye Bisabino Bovandela, ETNC. Bozolanda ETNC en direct. Fachaza Beton. Yonan yo bloqué ba Américain. Awa Tomoni Lobi. Lissi Tamle. A se déplacé Yemoko na prison Yandolo. Pona kokende ko senga. Amo nanana bauta ba Amerike oyo bakangi bango. Lissi Tamle, ambassadrice ya États-Unis d'Amérique, asambwe bayebisi balobi net okokota te. Ki Amérique eza na Amérique, Congo eza na Congo. Awa tango bakangaka ba Congolais partout, basambisaka bango. Pona nini te bishoto sambis Amerike. Amerike aza nani. Joe Biden na Macron bake ko sangana. Le de pene. Denge nini bake ko luka mwaye ya ko bouleverse monde. Ya ko komisa basi ba lesbien mi bali ba pene. Baza suko na France. Bazo sala nini? Bazo luka ndenge nini ya ko bloke vitesse? Oyo! Mwana mboka Fati Beton na ndeko na ye Poutine. Ba memi monde na vitesse. Awa nde États-Unis d'Amérique aye ko comprendre sikoyo ke monde. Ezo ko kende na vitesse ya Android. Cela veut dire pouvoir échanger les cas. Awa tolandi William Mirito.
Oyo aloba ki biloba loba. Ke ba Congolais bazo bunda bango na bango. Mais William Irito lobi aleli. William Irito alobi boye. Nazomona basi ya troisième guerre mondiale. Parce que amoni ba munitio oye kiti na niveau ya Burkina Faso. Ba munitio oye kiti na niveau ya Mali. Ba munitio oye kiti na niveau ya Tchad. Ba munitio oye kiti na niveau ya République démocratique du Congo. Parce que tozo préparé guerre. Ukonjambo kaloba ki tozo kene na guerre totale. Ou soit la paix totale. Lokola mokonjambo kabonde li bango pendant 5 ans. Troisième fois, oyo mokonjambo ka rejeté décision ya États-Unis d'Amérique. États-Unis a outi ko kwe sa lisusu le lo troisième jour. Bona koloba ete mokonjambo ka a négocié toujours. Na ba terroriste. Mais États-Unis d'Amérique balukaka Oussama Ben Laden partout. Timba kenda koboma Oussama Ben Laden. Pona nini te États-Unis d'Amérique ba negociaka na Oussama Ben Laden. Balanda président Saddam Hussein. Tina mboka na ye ba boma ye. Pona nini te ba negociaka na ye. Awa Poutine aye. Fati Beton aye. Baye na accomplissement ya Daniel 15. Daniel 11. Eza 15 te, eza 11. Parce que na ye bi, baike moussous mazana TV, bazo la nagakaka, juste balo baka, so ki o sali e re moko mouke, ako zalana mbangu ya gokoma. Talo sala kibo. Mais bazo souteni ba emission te. Mais ozo koma. Merci na bino yo soba oyo. Ba koma ki na emission oyo. E outa ki kole kale samedi. Po na li kambo etali ba koka. Mais comme information na li nina na emisa yo. E zalaka président ya Centrafrique ye mon kote. Ba zalaka ensemble na président Mobutu Sese Seko Kuku Ngwenzi Wazabanga. Wana na confirmé bino information. Mais Moutazalaka na en tête président centrafricain. Pona nini le deux président basanganaka parce que Mobutu azalaka pe centrafricain. Soki otulingai na koyebisa yo. Même Jésus-Christ a tikala ko sala miracle oh Mobutu na mama ye basala te. Mama yemo aza mwana ya 1921. Mobutu mwana ya 1932. Et ça le makable. Mwana ya 10 ans. Akobota mwana ndenge ye nini. Mama yemo na Mobutu. Ekare ya 10 ans. Mais... Baye bisa biso kaka ba Congolais bon nimake aza mwana ya mama yebo tondima. Cela veut dire aza centrafricain. De bayo kanakana président centrafricain à l'époque. Ko zwa ba koka nyonso ba kene ko fete ba koka na bazalaki ba koka ba Congolais. Bazalaka ba Congolais. De bazwa ka bango ba ke ko bwa ka bango na fleuve. Merci Nabino parce que Bolanda Kingai. Yamwana na yebisi bino ezalaki kabal ya les deux présidents. Ndenge moko bas bomaka ba Congolais awa na Brazzaville. Et pas Denis Sassou Nguesso. Bayo kanaka Kabila na Sassou ba boma ba Congolais nde omoni ba boma bango. Ndenge moko esalema na bakuka. Merci parce que Bolanda inga attentivement. Na pesi bino merci. Toza na bino ensemble. E botika kangate. Bozalaka toujours wana.
Pona ko partager émission, pona ko like, ko aimer, ko koma. Et vous allez appeler dans vos pays. Kitoko mingi pe ba oyo mususu pe ba bengaki bengaki na pesi bino pe ba mbote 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 bisika bozwami awa fachi aza ye moko mondi mobimba bazo sangana sikoyo na espace ya un mois ba créer 5 sommets. Nous sommes tous dans la zone où nous sommes en train de battre mon conjoint à Mboka. Mais mon conjoint est aigre. Premier sommet, bah, tu as organisé la Corée du Nord, la Corée du Sud. Premier invité, mon conjoint à Mboka Fati Beto. Mais ma Corée est en train de battre américain. Et il y a beaucoup de fatigue, mais toi qui n'as pas ici, ma français, ma oui, bino boza, ma faux paterné. Victoumani n'est pas le casuco na katia Congo, bande konanga. Fatia lobi Congo et ça, ma congolais, et kotika la yaba, yaba congolais. Ma étranger, ma boui. Babouni si fati. Fati m'a imposé. Aïe, qu'on comprenne que l'armée est zatée, il faut na former l'armée. Tout ça, la bibundelité, il faut na somme à bibundeli. Fatia somme bibundeli, somme nina, tout ni bango. Bozo linga kotika Congo te pona, nini. Oh, il faut que Congo, bamba arkanisa ou. Fati le kolaza envoyé, yabako konabiso, oh, ba simiye. Avana kita na kope sa prophétie. Oye ba koko ba ebi singa. Na ebi sa monde. Oye tu nana président Cédric o komi prophète ite. Toza na bino ao. Fati. Atye li moko na ye. Toza na moustou moussou soute a ko sauve komo. Ezo se nangana yo. Li mandati na kati. To te le matoza la ini. Po na ko sauve Congo na biso, Congo eza ya bakoko. Congo eza ba Congolais kotika la ba Congolais. Fati beto lobi Congo e kokenete, mais yo vani na distraction. Yo zo le lanzala. Tuna Ukraine. Ukraine yango na etika na 10%. Atika na 10% pamba. 90% na maboko ya risi. Tuna bango soki ba ole lanza. Yombo ke kende, yozo le lanza. Mbo ke kende, yozo le la dollar. Awa gouvernement congolais, bazui résolution ya dollar. Bitumba wana nyo soeza nini ba nekonangaye. Joka nena charti ya ba Amerike. Ba sinya miloko moko oyoke. De konangai eza regretable. Moka munene lokola Congo. Amerike e signé la biso ba biloko mosusu ya ko signé ke awa na Congo tokoki jamais kokata ta bilanga kolona te. Ko espate pete nyoso ezo senga accord ya ba Amerike. Ya mwana bobonaka Fati soki akei na peitel, asinye bakor na peitel, ifo Amerika ya mbangwa kolandela, bakor nini bino bosinye na peiwana. Pona nini Amerika za na Amerika, e kolandela ka bakor ya Congo, na ndenge nini, zokande tozalaki 55e eta na kati ya Amerika, me en kulise. Loko l'Amérique sa comprenait ki déjà que biso ba congolais toza ba réserve ya ba américain. Amérique za ne mindele. Malgré ça bazana ba américain ba américain ba noir. Mais bazana mindele. Ah Amérique azo biso ba congolais réserve na bango. Cela veut dire biso ba congolais na Congo mobiba toza ba réserve. Piné ya réserve. Mais yo vani na distraction. Ba président yo so ba leka wa bazalaka ba gouverneur.
Mais Fatia et Olobi n'a kotiko za la chef ou te, mais n'a zo gouverné te. Mais n'a mis, pour n'a ni chef Olobi qui l'a joué. Parce que n'a mis sur la Congolais, bah, on a que président zo dirigé. Mais y a za wana étiquette. Batou bazo dirigé, batou moussous. Fatia Olobi n'a koti jamais ko di maelo koana. Yo bani na distraction. Dieu ni ne komi sikoyo. Inga toi. Accord oyo ba signé kongona inga toi. Pona nini inga toi eza na mérite. Inga toi eza kaka na Congo oya biso. Mais ba américain ba lobi net. Ba chinois ba koki jamais ko construit inga toi. Atole la karezi sinel. Et comment la Kinshasa fait la Congo? Système y a mari de nuit. Cela veut dire Snel et y a Kanabutu et Zonga Kanabutu. Mais jamais Sala Kimbutu pour que Moutou soit à Tamboli Moya Salignoso. Alala. Mais ma Congolais, ma coma, na système est mon ya mari de nuit. Soit qui courait et y a Kanama et y a 23 heures. Et Zonga ka 5 heures du matin. Courait comme mari de nuit. Mon bali nyoso, moi si nyoso, azela kakura na mutu. Mon bali akoya. Men zambè souni biso, atindeli biso ba paterne. Toto batonge la biso inga toa. Pour que courant, ezala na stabilité mobima na katia Congo. To ba na souko zanga kourate. Amerika atele me alobi net. Gere bani. Fatipa alobi loko la bino bo baninga gere. Naina bino peto kepe kakana na guerre ndenyo moni sikoyo bauti ko lancer opération moko ya ko boycotter ba dollar awa na koyebisa bino partout na monde boye ba ete opération ya ko rejeter dollar e bandi d'ici le 31 juillet woza na dollar na yo na banque centrale et banque a ko fixé taux boloba kaka gouvernement lo baka mbongo na yemisi bino ngonga ya ngoyo ko benga fati dictateur te parce que bako kanga tango banque a ko fixé taux na ye mbongo nyoso zana ngoya dollar na ndako bomba bomba na bandako na bilo Congo ezolela na souffrance mais bo piller mbongo ya Congo bo bombi ba mbongo wana na banda kona bino ngonga yango bo changer bobi misa ba mbongo e ngonga yango yo bo changer wo kote ke loko moko te na Congo na dollar ngonga yango yo e wo kote ke loko moko te pe okosombe loko moko te na dollar. Oyebi nini pona nini? Parce que face aux États-Unis, eza dollar. Peto ekota la na statistique ya monde. Pays moko oyeza ko utiliser dollar lokola Amérique bango moko eza Congo. D'ailleurs Congo ba utiliser ka dollar ko le kata ba américain bango moko. Tolobaka français ko le kata ba français. Congo. Bino bazaki fatinu mana bino. Ah fatia beti ngonga. Ngonge koki. Pona nini ngonge koki. Esengela kikaka. Mama jibi tituluk. Aya. Lokola mama aye. Nde omoni makambo nyonso. Ebimi. Awa nazoye bisabino ma société eye. Société SNEL, ayez, oye, juste SNEL na charge. Société yé, ezwa réside zo na charge. Yaba constitution ne parle même pas. Yo vandi kaka na distraction. Ba imboka, ngonge koki, bobo mama.
Bobo mama. Et tu sais que dans le monde, ceux qui osent comprendre les signes de la ya politique, te, la taliputa ya maman, ya moi, si na yo, va nanana. Ils ont vendu la distraction. Ah, bah, j'ai de la clé à l'yadolar. Maman, y'a ndak. 3 mois. 3 mois. Garantie en d'accord. Au confut en haut, n'a dollar été n'a franc congolais. Ah, ma cambozo inda entre IGF, le ministre actuel, il y a justice. Ba congolais, Gilles Alinguette, à Kosibat. Les grands mafieux. Ceux qui ont sali Moussala Malam, Tokobé Telao Mabouko. Ceux qui ont sali Moussala Mabé, Kakabiso Toko bloqueo. Gilles Alinguette, ministre actuel, a saigné. Bado Seigneurso, oui, maintenant qu'il y a qui s'en a ma média, au détournement. O nini ba rapport nyoso yela na yango Gilles Alinguette azim alimets atumi IGF IGF e pelimote chiko ba dossier sensible aziki si yango moto pona nini parce que zalaki na magui place wana komodi place to kanyindoki balobi soki o kanyindoki belela to beleli. Awa toye bisa kibino. Kabal moko zobo nisama na Brazzaville. Tala kindoki ya Braza. Baji somme ya forêt. Basa la mona Brazzaville. E pourte ke biso ba Kongole. Toza ba kolo forêt. Ne biso. Me ye Brazzaville akozwa le deva ya forêt. Na biso ndenye ye nini. Mokozambo kalobineti. Peto mitala nanu. E Brazzaville na cadre ya football. Ba utaki ko choisi ke Congo. Ba ya kobeta bal na bango awa na Kinshasa. C'était le samedi. Mais awa decision ti ko kwe. Pona nini Brazzaville aboyi lisusu. Andimi azwa forfait. Parce que to bele la ki to yebisa ki ba service ya renseignement ke. Eza na infiltration moko ilinge salima. William Irito aye na Brazzaville. Basali kalkil moko ke loko la Brazzaville akozala na match ao. Ba komela FECOFA, ba komela FIFA, CAF, ke stadi na bango eza mame. Ba choisi stadi ya Congo. FECOFA andimi. Ba longoli stadi ya Brazzaville na mutu na bango. Boyo kasikoyo. Njoka de kaban na bangwe za lakinini. Bako tisa infiltration. Tango basi portesi bako ya na Kinshasa. Eko zala basi portesi te. E zala ba Rwane, ba Kenya, ba Somalia. Oyo nyoso ba Djadise, oyo nyoso ba Pakistane. Nyoso tu oyo ba zalaki na bal na kaban. Oyo ba yaki na nivo ya Brazzaville kukata Milanga. Bakota sikoyo na kati ya kapital. Komisa ba s'installe. Balinga kima kutana na batu na bango awa ba yamba bango. Tala pla mabe. E awa ba servisi ya renseignement. Ba anonsa kike. Soki ba siportes ba ye. Boza na bichi ngobila. Tia mulongo. Okoti na mutuka ba registre yo okoti na mutuka mutuke kei etondi ekei etikibino na stadi na block na bino ya stadi oyo bugozala wana bien sécurisé tango bayoki sécurisé ndengwana saswa lelia lobi net makambo abale kuna ezate tondimi forfait talaka batu bandimi forfait ba beti balete me bandimi ba perdre 3 points. Kabale zara kiwana.
et ma soukite, l'être yé mon kondamoka kende wapi na Brazzaville. Loko la bango ba la kisike, ba sa d'accord na bisote, bisope tu kouzala d'accord na bango wo, te, ba kongole oyo baza na Brazzaville. Sasu, soki osali erre, ya kombo mata kongole moko na complicité oyo bozala kanango na ipolitika na mekazemberere. Boko kuta nana fati na nzela na bino, akosala bino sese kumuche. Ndesika boya kwa kukomprende ki fati ya za beto. Awa na kena est de la republique. Na ebi na rijiba zo sinyale ngayi, ngonga ekeyi. Me boye baete ba sinyale biso ma koneko. Woye ba sinye ki akor. Protocole d'accord, il y a cessé les faits. Non, Jean-Pierre Bemba Gombo, pour nani ni bakode ko wana, basonge li bitumba. Eh! Fachaza na bitumba, bibanda, tina kati. Bakode ko, basonge li bitumba. Kode ko, zonge li bitumba. Pour nani ni kode ko, zonge li bitumba. Bazan na posa. Toujours y a qu'on tourmente mon canabiso. Chikoyo, biso tu kosa la négé. Biso tu kosa la négé. Baye toujours va tourmente mon canabiso. Kone kwa ye, de oyo ki to sali bango musala. To neutralize bango. Na lingala, to bomi bango. Na aksi bi kote ya Kanyabayonga. Boye baete Monisco bakotika biso te. Et communauté internationale Monisco aye na Kabanyaronga. Peyo ka Monisco azo senga lobi population baya bazonga na bamboka na bango. Et par de sa lobi net. To poussi ba mote, ba ennemi baza ba 10 km, ba 15 km, ba 8 km, 5 km. Il faut to neutraliser na no bango. Nena minuto na zoe bisabino Monisco aza encerclé. Parce que ba linga ki ba koti sila biso ba infiltration. Loko la bango ba linga ki ba koti sa infiltration. Nde o moni to encerclé bango. Bazo bunda li sou sou te, ba koopere li sou sou te. Merci na service yon renseignement nenge bolanda ki biso pe bolanda, biso ki. Monisco amatisa ki drone inaye. Akitisa drone. Merci nenge boyo ki biso, nenge ba kitisi drone na bango. Me awa na koye misabino, makambo ezana mo kitoko. Baba mi obino boyo ki ba large, ebomite a part mwana moko akufaki le reste wana ebomite mais wolandi FRDC auti ko deployer na ba zone nyoso lobi na ba axe nyoso na niveau ya est Masisi Ruchu bitumba ezalaki makasi. Ndeo moni to neutralize. Ba oye bazo tuna ete bunagana ezaya kokwea. Nano tozu nano bunagana teme. Ba oye onyoso bazalaki kuna preske basi bakimi. Bakimeli nini. Kagame abenga kiba dirija ya M23. Ndeo yoki apres avwa kobenga mango. Ba dirija M23 balobi. Bazo tambo la partout pona kosoma mandoki. Communauté internationale, ma komi kopi mela bango mandoki. Fati Beto a bloqué bango, place nyoso oyo bakenda ya kosoma mandoki. Joka le bango babanda kosoma mandoki na licence ya Congo. Mais Fati a bloqué licence. O kosoma mandoki ndenge nini. Fati aza Beto. Yo vani na distraction. Bosa la na kimia. Mbokeza ya biso
Badia onyon se koya. Toko maîtrise yango. Et olani siko na niveau ya Angola. Bachoko ya Angola na bachoko ya Congo. Bakongo ya Angola na bakongo ya Angola. Ya Congo. Bakomi kombo manashiko. Gere komi kuna ya basivi. Pona nini, bangola bandimaki ya kokoti sa infiltration na kati ya Congo. Mendenge na zoe bisabino na mita oyo. Quatre axes ya Kasai, espace ya Grand Kasai. Eza sikoyo bloqué. Merci na général John Tibang. Denge o bloqué espace wana. Lobie, déploiement ba commando. Ndeo yo ki baleli. Awo yo ki yo vanagi na distraction. Edi kapen na uti ko bloqué 300 Kenyans. Ni au moni parlement ya Kenya ba notifier présidence de la République na bango William Ruto abomisi ba jeune Kenyan awa na niveau ya Kashobwe Kashamata Likasi to bloquer 300 Kenyans na ba Somalie. Wao bilia kimba mobi koki. Merci général Eli Kapen. Osali musala na yo malamu. Pona nini inyo sacré. Bakomi na demandal. Parce que procès historique. Woyo ezole kasikoyo na niveau ya justice militaire. Eko kanga ba grangolo. Meme na kati ya inyo sacré. Meme na ensemble national. Hey, bao bakanisa kike fatia za yuma na bango fatia iza yanke a bloke bango libanda tina kati. Merci vraiment na bao e balandinga. Ezala ki wabino le président Cédric. Mwana nabino loko la bobo mesano. Bo souteni toujours émission. Bo partager, bo aimer, bo like, et kozala, kitoko mingi. Ba oyo ba kobe nanga yi numéro nanga, plus 243, 81 77, 41 486. Plus 243, 81 77, 41 486. Merci vraiment, Zambia Lola. Zambé à Bakoko, et Bosambe la ka partout, Oyo Boza, Bosambe la ka pona Fati Beto, Azak Kade Moko, Oyo Zambé, Atinde la Kibiso, Oyo Azo représenté, chiffre 4, Nazo signale bino lobby, samedi, 15h to Bozala en direct. 13h, 14h, 14h to Numari, 14h juste, awa, tokozala en direct na Forge TV. Ba oyo ba vandi, nazo signale bino lobby tokozala en direct na 14h. Parce que na linga ki na beta biloko wana men, biloko wana, oyo na ebisa ki bino lobby tokozala en direct. So ki okozala na question na oya ko pose. Posez un mot parce que tout ça l'aura en direct. Nazo répondre à ma question. Ozo commenter, nyoso tu et kozala kitoko. Sensibiliser, yebisa ba o nyoso. Lobby na ko détaillé, mboka moko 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 ya est de la République. Na niveau oyo to komeli na yango. Et bo souteni ba wazalendo. Lobi pe na kope sa nimeo ya ba wazalendo. Soki olingi o souteni ba wazalendo na moi quelque chose. Oko benga bakambi ya mouvement wana. Bako oriente yo. Nde oko tinda mbongo na yo. Oko mona ya ngope na groupe. Parce que bako konti sa yo na groupe. Baso bo ya batute. E ba oyo nyoso batika ba mboka na bango kala mingi te bokozonga na bamboka na bino Nzambe alola Nzambe afimo kimbang Nzambe mama Christa kimpa vita abatela apambola bino merci.